Bonjour, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Topesi bino sombote na kombo na Yesu Kristo. Eza bongo pasteur Jerry pe Église Jésus Vainqueur TV to Église Jésus Vainqueur. Wana chaîne na biso ya YouTube ndezali Jésus Vainqueur TV. Ndesika wapi tokoki ko s'abonner pona koyokaka maloba na Nzambe. Et sans plus tarder, bana na Nzambe to yeli susu une fois de plus pendant quelques minutes pour to mekempe ko parler sur Oyo tolobaki sur le Saint-Esprit. Tozongeli sou ko banda koloba boye sur ce qui concerne le Saint-Esprit na kati na bomo na biso parce que soki nzamba olingana koza penza mulaite awa tolingi tolobela susu makambo oyo nzambe azotalisa biso na nzela na molimo mosantu. Nalobaki na partie A na biso tolobaki ete Bible za koloba na biso poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Et sans molimo mosantu tozana iloko moko ya kosala te parce que molimo nde ye mutabanda ki makambo nyonso o tozosala et makambo tozosala ekokai kozala dominete par rapport ya nzoto si tozali bana na Nzambe yango tozako kende kotalisa biso na mukanda na Nzambe sans plus tarder tozosala livre ya Actes nde sika tozobandela makambo nyonso na Actes des Apôtres chapitre nango 1er Actes des Apôtres chapitre 1er verset Nayango 8. Actes des Apôtres, chapitre 1er, verset 8. Acte 1er, verset 8. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Bible le dit, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. À Jérusalem, dans toutes les Judées, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités des terres. Après avoir dit cela, il fut élevé pendant qu'il les regarda et Niniwe les déroba à leurs yeux. Awa bazotali sabiso ete Yesu Masia azoyebisa epai na bayekoli na ye to na bandeko nyonso bazalaki wana na mokolo ya komata na ye après 40 jours ya komonisama na se na moi oyo bazotali sabiso ete Yesu azolaka bayekoli na ye keno vous allez voir la puissance du Saint-Esprit. Donc, vous verrez la puissance du Saint-Esprit. Vous recevrez la puissance du Saint-Esprit. Oyeko kitakati na bino. Donc, boko yamba molimo nguya ya molimo mosantu. Donc, on a importance ya molimo mosantu na ba verset ebele na kati na Bible. Parce que, na ute kotalisa na matea na biso ya liboso to bande kolobela molimo mosantu, Job aza kolobete en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc ozongela o tolobaki te mais tozoluka tobakisa quelque chose to implice na makambo tolobelaki. Lelo tozolinga mingi kolobela kokambama na molimo mosantu. To ba désir ya molimo mosantu. Parce que na lobaki boye na se na moi oyo. Bien aimé soko za ya nzambe te oza ya satana. Soko za kokambama na molimo na nzambe te oza kokambama na molimo na satana. Alors mwana na nzambe il faut ayeba sikoyo molimo nini ezokamba yo. Yango ndeza très important na bomo na biso. Molimo mosantu, tokokai kotea molimo mosantu, tokokai koloba sur molimo mosantu, tokokai ko bimisa nyonso. Parce que le Saint-Esprit en réalité, je peux parler ça sur les chandeliers parce que na kati ya chandelier tozo mona moto ezopela na kati ya tabernacle. Kuna nde tozo kuta moto ezopela tango nyonso na kati ya chandelier, moto epelaka bazo réparer yango bazo sokola yango, yango te nde tolobelaka puissance ya molimo mosantu. Mais en réalité, susu ya makambo tozoba na mukanda na Galates esika wapi tokotele mamingi lelo mukanda na Galates chapitre 5 Galates chapitre 5 verset nango 22 kuna Bible za koloba na biso boye Galates chapitre 5 verset 22 mais les fruits de l'esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Awa tozotalisa bana na Nzambe kete tozana besoin ya koganga molimo mosantu te. Tozana besoin ya kobelela molimo mosantu te. Parce que le Saint-Esprit en réalité, les jours où tu as reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, nazo répéter mukolo yango ndo yambaki molimo mosantu. En réalité, le Saint-Esprit ça se donne par l'imposition des mains. Même Yesu Masia avaya mata abondelaki déjà pour na bayeko lipa ebisi bango recevoir le Saint-Esprit.
Pe ba yeba ki déjà kozwa molimo mosantu. Ne confond pas. Parce que molimo mosantu o bazolo ba kitaki moko na Pentecôte et yaki pona ko réanimer. Mais les disciples lokola babane ko tambula na Yesu Masia bazalaki déjà na molimo mosantu. Nous avons des versets preuves oyo ezotalisa biso yango que il leur dit que recevez le Saint-Esprit pe ba yambi molimo mosantu. Donc molimo mosantu mukolo yo ndimi nkolo Yesu pe mokonzi pe mubikisi ba bondeli pona yo ba tieli yo maboko oyebi koyamba molimo mosantu. Alors molimo mosantu wana tozana besoin to banda siko komona ba mbuma ya molimo mosantu. Les fruits du Saint-Esprit. Donc bambuma parce que tozolo bela awa 9 fruits ya Saint-Esprit oyo molimo mosantu azo sala kati na mutu po batu ba comprendre que réellement oyo azana molimo mosantu. Tu peux dire que non molimo mosantu ndazo kambanga mais makambo ozo sala ba gisma na yo ezo monisa te par rapport ya ba fruits ya Saint-Esprit oto uti kotanga. Mais les fruits de Saint-Esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur et la maîtrise des choix. Yangonde ezaba mbuma. Oye sengeli kovanda na kati ya vie chrétien komoni sama. Lokola Yesu Kristo azo pesa biso exemple ya figuier. Nzete oyo baloni yango, nkolo nzete azana besoin amona bambuma to alia bambuma ya nzete na ye. Mokolo nzete nyonso alonaka nzete susi na ezalaka ke namona ba fruit ebota e portenga un place na kati ya vinanga. C'est ça Christ azana besoin ya bomoi na biso amonete ba fruit dini ya repentance na kati ya ba vie chrétienne na biso. Bien aimé okoyi koyebisa ngo kenda ke église okoyi koyebisa ngo sambelaka mais soki ba mbuma ya molimo ezate soki tozana bénéfice na vie chrétienne na yote eloko moko ya malonga tokozwe pano ezate. Et Christ a bénéficié na nini na kati na bomo na yo. Parce que le Saint-Esprit azam mutu o azo kota na kati na mutu pona koeba na ko transformer. La parole de Dieu ezawana tango ekoti kati na mutu ndenge to ute ko la mutu akotuna sikona sala nini abongoli motema tango mutu abongoli motema le Saint-Esprit soki a renouvelé mutu parce que le Saint-Esprit c'est lui qui renouvelle. Azal le renouvélateur, il y a toutes choses. Biloko nyonso ezaki mabe na kati no esai nini ekomi malamu. Par rapport batu bakoyeba ngo par rapport à écriture oyo tozolobela. Batu bakoyeba yo ke okomi ya nzambe par rapport ya bambuma ya molimo oyo ezomoni na kati na bazomona réellement ke non mutu azana bolingo kati na bato mutu azana esengo to ko vivre kati na bato mutu azana mutu ya koluka kimia mutu azana mutu ya patience to ko za mutema munene mutu azana bonté ya baninga nyoso e mutu azana bienveillance to ya koyamba pe mutu azana kondima kozana foi pe mutu azana douceur kozala na mutema ya kimia na makambu tango likambo zako ya. Bien aimé, vous constatez que Zana Batu Mususu, Bosambe la kane azana kati n'église, c'est un serviteur de Dieu, mais en lui, na kati na ye, ezata na mbuma mokote ya molimo. To mbuma ya Saint-Esprit, ezate. Totanga mukanda moko, tokozonga na mukanda ya Galates, tokozonga na mukanda ya Galates, oto uti kotanga, tokozongela yango. Totanga 1 Corinthiens, 1 Corinthiens kuna Bible za kolbanini. Na mukanda 1 Corinthiens. Oya comprendre que 1 Corinthiens chapitre nango 12. 1 Corinthiens chapitre 12. Verset 4. Bible lobi. Il y a diversité de dons, mais le même esprit. Il peut en avoir une diversité à dons, mais molimo mosanta zalaka moko. Nakati ne nazolobela bana na nzambe, nazolobela l'esprit ya satana te, nazolobela molimo mosantu oya nzambe azaka moko. Mais diversité ya don ekoke kozala. Yo koke kozala do ya parler langue. Okuna koke kozala do a prophétie. Okuna koke kozala do a parole ya enseignement. Okuna koke mais molimo mosantu azaka moko. Et Bible le Bible, diversité de ministères, mais les mêmes seigneurs. Diversité d'opérations, mais les mêmes dieux qui opèrent tout en tous. Or, à chacun, la manifestation de l'esprit est donnée par l'inutilité commune. En effet, l'un
est donné par l'esprit des paroles, de sagesse, à un autre une parole de connaissance selon les mêmes esprits. Et là selon les mêmes esprits. Mais yo kokai kozalote ya kamalam. O kuna kokai kozala ayemba kamalam. O kuna c'est molimo mosantu azakaka moko. Mais bambuma ya molimo mosantu yango ndezola kisabiso ke toza na nzambe moko parce qu'il y a un seul même Seigneur. Même Seigneur, Bible le bien go. Diversité des ministères, mais le même Seigneur. Diversité des opérations, mais le même Dieu. Mais comment tu komi ko se séparer na kati na biso? Parce que ba fruit de l'esprit eza ko botate. Yo ndimela kanzambe, ngana ndimela kanzambe. Yo te akaliloba na nzambe, ngape na te akaliloba na nzambe. Makambu ya kofinga na euti wapi? Makambu ya kokabwa na euti wapi? Yo sambelaka nzambo nga na sambelaka. Nga to sambelaka no église moko toto ndimako na yo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Mais yo zoko tonga ngai makambo ane uti wapi? Bambuma na molimo fue monisama. Bien toza na nzambe moko, toza na même Dieu, même esprit, même Seigneur. C'est la même personne. Mais le problème est ali bambuma na molimo na kati na biso ndezate. Bonzoto nde yango komi ko sala. Oh, le Saint-Esprit soki akomi kokamba biso, toko koma animé na molimo mosantu. Bible lobi na biso na mokanda na Philippiens chapitre 2. Bible za kolobete, tozala animé na même esprit, même pensée, même compréhension. Toluka intérêt ya baninga mususu koleka même ba intérêt na biso moko. Oh, comprendre que tangu mutu akomi na animé na molimo mosantu, posa ya ko défendre ye ezate. Okoya kotala na ba discours ya apôtre Paul. Quand il parlait pas de lui-même, il parlait de nous. Toko kende wapi, toko sala nini, toko... Donc il parlait de nous. Il disait pas que moi. Lelo et lo que bomi biso to komina, molimo mo santo aza soute, na kati na ba église na biso, na kati na ba vie chrétienne na biso to komina ngai. Ngande muna salaka, ngana lobaki, ngai. Il faut dire nous. Parce que ce que ozolo bana biso, avec ensemble, neto ko kende liboso. Mais na yomo comme bien-aimé, o kende sikate. Shalom, église. O kende pas été. Tozonga na mukanda na Nzambe awa to bandai kotanga na mukanda na Galate. Oyo comprendre que makambo eze belé oyo ezo senga biso to ebana kosala mais to kosala yango ensemble parce que to kokai kosala ngo mutu moko te. To kokai kosala ngo mutu moko te. Galate. To tanga Ephésiens. To kima Galate to tanga susu livre Ephésiens. To comprendre makambo eze belé bien aimé oyo na Galate ba uti koloba na biso na Ephésiens kuna ba oloba na biso Ephésiens chapitre 5. Ephésiens chapitre 5 verset nango 18. Bible le Bible. Ne vous enivrez pas du vin. C'est de la débauche. Mais soyez au contraire remplis de l'esprit. Entretenez-vous par des psaumes, par des hymnes et par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre cœur, les louanges du Seigneur. Ah, la Bible dit, totundi samana kolangwa na masangate. Totundi samana kolangwa na makambu ya mabete. Mais tozala rempli na Saint-Esprit. Tozala rempli na Saint-Esprit. Soki muta komi rempli na Saint-Esprit, ne tozomona Galata zo kota na kati ya mutu. Ba fruit ya Saint-Esprit nde bandi ko manifester na kati na batu. Yango komona kati na biso ba discussion bandi. Ba misu ba lobi nga ya Paul, ba misu nga ya Polos. Mais tangu ndeko oyo Pierre azako, Paul azako lo balobi makambo uti wapi. Ngana loni ya sali. Donc tozo comprendre que yazo luka a réunir bato esika bato bazali. Bien mais soko moni mutu ayaka un esprit ya division et place bana na nzambe bazali azana molimo na nzambe te. Soko moni mutu azo un esprit ya koloba ngai ngande muna salaki, ngande muna pesaki, ngamuna bondelaki po akoma bien azana esprit ya nzambe te. Il faut oyoka na kati ya mutu oya sa esprit ya nzamba lobi bisonde to salaki to kendeki ko bondela malgré kendeki ye moko alobi ngana pesaki te na église mute pesaki ngate muna pesaki me ba mama ba tsungaki ngate muna pesaki me ba papa ba pesaki azozo place ya ye a tiango pona batunyo. C'est la puissance ya Saint-Esprit.
le fruit de Saint-Esprit. Ne toza nango besoin to mona na kati na batu. Toza na besoin ya batu te bagange la biso balobi molimo mo santu. Na loba ki to nazo kende kotali cette église na lobi. David azo loba lobi nkolo kolongo la te molimo mo santu che kati na ngai. Bien aimé makamusu tozo sala et kimisi déjà molimo mo santu otikala na yo ne loko te molimo mo santu azala rasute mozo chaka makelele. Venez voir, venez écouter, venez. Yozo kanisa ke makamu ozo sala wana molimo mo santu aza sute. Parce que bambuma na molimo mo santu na kati na yo ezate. Il faut to produire, to zala na capacité ya ko produire ba fruit digne, ya repentance ya Saint-Esprit. Premièrement na kati na biso bana na Nzambe. Tant na ba kati na biso commencer par moi-même. Il faut ba remarquer en réalité il y a quelque chose qui vient de la part du Seigneur na kati ya muto azote ya biso. Bambuma na molimo mo santu lokola Galate azolo bana biso. Tempérance, douceur, patience, la foi, tout. Donc, neuf fruits, il faut ezala manifester na kati na bomo na biso. Parce que ce qui est ezalité bien aimé, et lokomoko ya malonga obiso toko sala ezalité. Lokola tolba kete yenda azali la mi fidèle ya bomo na biso, le Saint-Esprit. Alors bete ako renouveler vie na biso. Alors bete ako sala makambo ako kamwa katikati na bomo na biso. Donc, sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien faire. Même délivrance, même intercession, même la Bible dit, sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons rien faire. Et en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Donc, l'esprit a mutu so que ça faible, vie a mutu nyonso est comme faible. Esprit na yo so que ça makasi, vie na yo est comme makasi. Mukana mo na uti ko nazo lukanata ranga Galates chapitre 5 25. Galates chapitre 5 verset 25. Si nous vivons par l'esprit, marchons aussi selon l'esprit. Ah, yango penza na bandeko luka. Bible le biboy. Si nous vivons par l'esprit, marchons aussi selon l'esprit. Ne marchons pas une vaine gloire en nous provoquant les uns et les autres, en nous portant en vie les uns avec les autres. Tango tangika na mokana na Galates oyo, ozo comprendre que Bible le dit, si nous vivons par l'esprit, marchons selon l'esprit. Donc, ce qui tozo le bete toza bana na Nzambe et que tozo vivre kolandi sama molimo mo santu, il faut to tambo la paix na molimo mo santu. Bible zako kende musika kolba na biso, pourquoi toza ko sala ba provocation kati na biso? Pona nini toza ko yina na biso na biso? Soki tolobi toza ya molimo na Nzambe. Soki tolobi ke toza na molimo na Nzambe. Soki en réalité en nous c'est l'esprit de Dieu ozo réanimer biso. Soki eza molimo na Nzambe te banda ko sala analyse o comprendre que oza animé na molimo nini. Parce que yoza wana tout le temps ko lukaka ba désordre. Oza wana tout le temps ko lukaka ba séparation. Mais Bible lobi dans l'église nini nani akoyi koloba. Apocalypse chapitre nango 2. Apocalypse chapitre 2 verset 7. Bible le Bible. Que celui qui a des oreilles attende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je le donnerai à manger de l'arbre de la vie qui est dans le paradis de Dieu. Dans la Bible dit que celui qui a des oreilles attend ce que l'Esprit dit. Ce qui dit, ce n'est pas la personne qui dit ici. Ce n'est pas le pasteur qui dit, mais c'est que l'esprit a lobby. Donc, bien aimé, muto a comme na molimo na capacité à molimo na ko yoka molimo mo santu. Ya mona lingana loba. Muto a comme na capacité à ko yoka molimo mo santu. Aduta kana maluba na Nzambe te. Et à se contredire kate na maluba na Nzambe. Parce que le Saint-Esprit ndem muto azo convaincre muto. Ba fruit à Saint-Esprit ndezo taliso que réellement muto aza na Nzambe. Bien même tango yambi mutu na kati na ndaku na yo. Même tango yambi mosala na Nzambe na kati na église. Même tango yambi frère moka uti musika to pembeni. Soki aza ya Nzambe, to aza na molimo mo santu. Soki bokuta enebo o comprendre que mutu aza na quelque chose ya ko pa na Nzambe. Et soki paza na molimo mo santu te na kati na ye, o comprendre que oyo aza neka tono vide. Malgré ma kamnyoso akokai koloba, malgré ma prophétie nyoso akokai kopesa, malgré ma parole nyoso akokai ko prononcer avec beaucoup de français, beaucoup de soki nini ba verbe ya kitoko, o comprendre que na kati na ye molimo mo santo exacte c'est la chair qui agit.
Parce que toza na posa ya nzoto, pe toza na posa na besoin ya molimo mosantu. Je ne voulais pas parler sur les désirs charnels ici. Tokolobela ba posa ya nzoto mukolo mususu. Mais Bible ezolo ba na biso, to sala makasi na biso convaincre ba désir charnel. Na kati na ba vie chrétienne na biso. To sala makasi to marcher selon l'esprit. Marcher selon l'esprit pour to kokisate ba posa ya nzoto. Parce que na kati na vie chrétienne, to na vie na biso, eza na ba posa mibale o ezo dominer biso, eza posa ya molimo mosantu, pe posa ya nzoto na kati na biso. Ne tozo comprendre que batu mususu baza dominer na ba posa ya nzoto. Mais biso toza wana te toza la dominer na ba posa ya nzoto, mais toza wana po toza la dominer na molimo mosantu na kati na biso. Yango nde toza koluka kotalisa bana na Nzambe to comprendre que la plus importante ya bomo na biso eza molimo mosantu. Bible lobi boye, vous êtes édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même étant la pierre angulaire. Ah bazotalisa biso moboko ya bomo na biso eza Yesu. Or tant bazo la pierre angulaire bazo parler biso na mutu musute. Pierre o bazolo banabiso ezakaka la puissance à Saint-Esprit. Parce que Jésus-Christ, c'est lui qui représente le Saint-Esprit. Je pense que tout kolobelango na mukana na Galates chapitre 2 verset 20, Galates chapitre 5 pardon, verset 22. Que ma fruit ya Saint-Esprit yango ndezo sala toza la manifester toto moni samake toza en réalité bana na Nzambe. Soki to kambami réellement na molimo mosantu bien aimé mutu akosaka na yote. Molimo mosantu azana puissance makasi. Molimo mosantu bien aimé ekosenga yote osala jeûne à 21 jours pour molimo mosantu asala. Dans une même parole, na déclenchement ya parole ya mutu azana molimo na Nzambe. Bien aimé makamnyo se fongami na mokolo moko. Na ebisaka bato ezosenga te po Nzamba sala ifazela 21 jours. Po Nzamba sala azelaka te ke to sala nanu jeûne prière ya 4 jours. Po Nzamba sala azelaka te makambo yozo kanisa wana te. Mais ce qui osa guidé na molimo mosantu bien aimé, soko déclarer liloba, pe Nzamba koyeba na kokokisa ngona kati na bomo ina yo. Tika Nzamba lola pambola biso bien aimé, to sala makasi ya ko marcher na kati na ba fruit ya Saint-Esprit. Ba fruit ya Saint-Esprit ya ngonde kotalisa réellement que tozali bana na Nzambe. Nzambe ya lola apambola biso. Je pense que za suka na biso te ya kolobela na likambo etali le Saint-Esprit. Tokoya ko parler sous sur le tabernacle. Kuna esika wapi tokotalisa biso na kati ya chandelier. Tozo mona moto zobima. Pe tokotalisa biso sous makambo ebele. Ozo concerné Saint-Esprit na kati ya ma vie chrétienne na biso. Lokola tangu na biso ezali mukie. Tozo lo bandambu pe to bombi mususu. Makambo ya koloba ezali ebele. Abonnez-vous massivement à la chaîne Nabiso, Jésus Vainqueur TV. Et ceux qui ont une question, au moni erreur moko. Na répéta koloba yango, mutu aza spécialiste et enseignement azate. Mutu ate akamalamu, c'est lui-même le Seigneur Jésus-Christ. Pe mutu ate akamalamu, c'est la puissance du Saint-Esprit. Ceux qui ont moni erreur ezali, na enseignement Nabiso, to lobi likamboyo ezali banda ya maloba na Nzambe, komela biso na ba commentaire na yo. Komela biso to benga biso numéro na biso ezali benga biso oyebi kopesa biso ba défaut na biso to koyeba na komikitisa par rapport ya liloba na Nzambe oyo toza kote ya biso etika Nzambe alola apambola biso esika wapi to koyoka maloba oyo na loba katangu nyonso ko bomba yango te partage yango epai na bandeko mususu ke liloba na Nzambe ekende tika Nzambe alola apambola yo pe apambola biso nyonso to kutani mbala sima molimo mosantu azwa contrôle ya mabota na biso na kombo na Yesu Kristo.